Jésus-Christ est Dieu. Selon Genèse chapitre 1 verset 2. Bible ezali koloba ete mabele ezalaki na forme ata moko te. Likolo molili nde ezalaki. Kasi esprit ya moto akelaki mai mabele na molili ezalaki kotambola likolo ya mai. C'était l'esprit de Dieu lui-même, le créateur de toutes choses, qui mouvait sur les eaux. Yaka siko na Jean chapitre 1 au premier verset ozali kokita. Qu'est-ce que dit la parole? La parole dit ceci. Au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Mon frère, ma soeur, si vous descendez, okoyoka na ba verset oeza nase dans le même chapitre ezali koloba ete. Cette même parole qui avait créé toutes choses s'est faite chair pour venir habiter parmi les hommes. Tango tozotala na kati ya mokili oyo, la seule personne o wapi ayaka lolenge bato bayaka te, c'est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Pendant que bato po bakoma na mokili esengeli mwasi na mobali bakutana. Mais bien aimé, mais kokoma ya Jésus na mokili mwasi na mobali bakutana te selon ce qui avait été déjà dit par le prophète que moto akobota Jésus-Christ akozala mwasi oyo ayebi nanu mibali te. Mes frères et sœurs, kokoma na ye na mokili, c'est la raison pour laquelle abengamaki mwana. Pourquoi? Parce que misu ya batu emonaki ye. Awutaka nzela batu nyonso bayelaka pona kokoma na mokili. C'est pourquoi abengamaki mwana. Écoutez, je vais vous dire une chose. Esengeli o comprendre. Motu moko a distraire yo te na se ya mokili oyo ke Nzamba azali, Jésus-Christ azali, pe molimo monsanto aza, mutu moko a distraire yo te. Parce que batu tout nyonso batikali na kati ya croyance wana, ce sont les candidats de l'enfer. Ata lelo bandimi yango te. Mais tango bango bakokabwana na nzoto oyo, c'est-à-dire la séparation du corps et de l'esprit, mokolo wana nde bako comprendre que le message ou l'évangile du Christ ezalaki évangile ya salut. Na yango yo mutu o wapi bakimisaki dans la vérité. Zonga na sima parce que tout n'est pas la volonté de Dieu. Zamba alobaki, Yesu alobaki ke na mikolo ekoya bokomona ba prophète ebele bakobima bakomitia na bisika ya Jésus bakolobake bango nde esengelaki baya. Or, soki olandi malamu okotrouve ke bango nde bayeli évangile ya koyebisa yo ke Jésus-Christ aza Nzambe te. Soki ofongoli na yo misu te, okotikala na croyance wana. Et pendant que Jean chapitre 3 verset 16 ezali koloba ete moto oyo akoyamba Christ te na vi na ye lokola mokonzi pe mobikisi etumbu ekozala likolo ya vi na ye. Bien-aimé, soki yo si o réussir etumbu, yeba ke okokende na enfer sans discussion. Mais soki yo lingi ke ozala na etumbu te, esengeli oyamba Christ na vi na yo lokola mokonzi na yo pe mobikisi po ozala na etumbu te. Pourquoi? Parce que Jésus-Christ aza Nzambe. Mais bien aimé, azali Nzambe. Yango zo kazo ibisa bayekoli na ye esengeli ngana kende pona molimo monsanto eya. Po soki na keite molimo monsanto akoyate. Mais bien aimé, tala kokenda zo kende molimo monsanto ezo kita selon Actes des Apôtres chapitre 2. Mais bien aimé, azo kita mukolo wana ya Pentecôte sur les 120 bazalaki rempli parce que ezalaki promesse o ezalaki déjà selon Joël 2:28 que mikolo ekoya liboso
bato bakokende koyamba molimo santu bana bilenge na bamikolo. Esengeli ososola. Tout n'est pas la volonté de Dieu. Moto moko a distraire vie na yo te. Tout n'est pas la volonté de Dieu. Moto moko te ayebisa yo ke Jésus-Christ azalaki prophète. Moto moko ayebisa yo te que Jésus-Christ aza nzambe te. Azali ko distraire yo. Jésus-Christ azali nzambe. Mais bien aimé, selon le passage que je vous ai donné, esengeli olandela pour comprendre que kondima na yo esengeli ezala sécuriser moto moko abebisa yango te. Parce que soki kondima na yo ekozala ya kobebisa te, nazoyebisa yo ke okokota na paradis. Mais soki ke kondima na yo bakobebisa yango epa baenseignant ya lokuta, nazali koasire yo ke okomona nzambe te. Bato bazali koyebisa ke Jésus-Christ azali nzambe te, bazali bato oyo baza na banzambe mosusu bazosalela na se ya mokili oyo. Soki yo olandi bango, okobebisa kondima na yo. C'est pourquoi naye koyebisa yo, sois vigilant. Tout n'est pas la volonté de Dieu. Que le Seigneur te bénisse.